Ndeo, bonjour. Bonjour. Bon, tolinto yeba nini ango isa isalami hawa isa nini tolinto yeba vema. Alors, nous sommes à Tongwa Lelo. Nous allons accueillir bah 8h bah 8h du matin. Ok. Oui, ma kelele nungu na bosso ya couloir na biso. Ndeo, toi yego mona tout ça li constant que zalagi la police. Identifié na talagi na ba kuya parquet. Ok. Ndeo, bah yego ça la déguerpissement. Ndeo, bah présenter biso ni document mon officiel les outils d'abord que baya ko bimisa biso na ba concession na banda ko na biso. OK. Et après ça depuis que kamaka ki ba porte ne ba mataki ba mi ba buki buki na ba porte ne ba mekai ko kota de force na ndenge ba bimisa biso li banda ndenge bozo mona ko. Donc ou eza mbala ya liboso te. Ou mbala ya liboso nga na zalaki victime pe kutunga ba kangara nga pour na dossier. OK. Ba kangara nga nga saki ba memanga ta soit na parquet ou quelque part mais na ki ou se retrouver na bureau ya Christian Tshisekedi ou azali moko ya leki ya mokonzi. Ndeto za laki wana nandenga gange laki biso, afingi biso na kufinga, nandenga tinda abuaka kingana mninga nanga bake neulali sabiso na kasho ya kankukulu. Ok. Kuna to za laki 4 jours, bakuma yiko senga biso ba manda bambongo mungu ya likolo. Ok. Poke yiba kutakutika biso. Awa lisusu ifo talisa peple ba yeba, nini ango kiko senga kona peple, wakiko luga nini? Kwa kusengi ndepo za kumbwe mkona ba autorite. Mkona mboka ndepo kumbwe za sali, po za leki na ye. Okay. Nga na wiko bunga leki na ite po nga na zalaga leki na finga nga mama na nga na baboto ya ngayi. Okay. Nga na zalaga na sister. Komo na ye nani leki na ye? Christian Tshisekedi. Ok, Christian Tshisekedi, ok. Loba? Kwa imara biso na biwone na nenga finga ka ngayi, a finga na ndiko na nga mogo tuza na ye awa. Ok. Kana bagi ba beta biso fimbu, bagi ndiko tika biso ti, soki na kasho babwa ka biso. Merezmo, ba imara biso na kanko kulupo zalaga Colonel Seguin. Ok. Yende mga zalaga na mission wana. Mais le loi à la grande surprise de Monique Zassou sous la police n'est pas été car à sous la combo et à Christian les autres en Manakat. Donc, mon konzamboka a eu un rota les locaux. Ok. Où est-ce que ma famille en tient des anakatia? Donc, ah, déjà, il y a une il y a 6 familles à Libanda. Ok. Tous en a bas titre d'enregistrement, n'abissot, tous en a bas document, n'abissot, n'yosso. Peto sombaka ya ngot donc na maboko ya mtu okay. Mais lelo to komi komona makamba boye kwara lelo ye to mona leki ya mokonzi ko salir kombo ya ndeko na eboye ayo kota na ba dossier boye tala ba na biso kota la ba image tala tala ho ha.